Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso tu bandeko na ngai, mbote na biso tu bolinga mama Elia Nitu. Mbote na bino tu bosepelaka na ngai. Napesi bino mbote ebele bandeko na nga. Excuse, bo excuse nga. Napesi mbote ebele na banzi place bozali, boza malamu, ngai pe biso pe ana ndako na biso Nzambe azosala biso grâce, toza pe malamu, Nzambe azobatela mawa na eza likolo na biso. Mama Elia Nitu ka nde tozosola mikolo oyo nayebi ke bandeko na ngai bolingo kotala ngai bozobenga ngai mama Elia Nitu ba émission na biso ya ba mariage salela biso tomesana yo na émission na biso ya mariage tout ça boye na boye ngai abi ah bomesanaka na émission ya mariage ba émission ya mariage banda na banda kosala yango nasalaka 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 bobongisaka mpe kaka te makambo ezalaka tout le temps mais na minute oyo dans ce moment là mokili eza na clique hein, mokili eza ya pente. C'est vrai, tokosala biso baémission ya bamariage wana, mais soki toza na bonne santé te, mariage mpe ekomaka ngai ezalaka mpe elengi te. Mpo na mariage mpe ezala bien, libala bovanda bien, faut bozala na santé malamu. So boza na santé malamu te, libala mpe ezalaka mpe na ezalaka mpe kimia te, ezalaka mpe ngai. Yango namoni mwa mikolo oyo nakoloba te ke eza break, parce que moi, quand je parle, même si naza koexhorte bino, même si naza toujours na toujours mambo ya mariage ezanga na kati te, parce que on est vaccin na nga déjà nazalaka nango. Moi, je vous avais dit que moi, le mariage, c'est ça mon job. Moi, je parle du mariage, je parlerai toujours du mariage, parce que Nzambe asalanga grâce wana ya kolobela mpona mariage. Comme nga na bana, naza deuxième mama ya bana na ngai, mais ah, nazolobela kaka bana na ngai te, nazolobela na mikolo, baninga, tout âge, hein, tout âge confondu, nazoloba mpona bato nyonso. Bomoni bino moko ndenge mokili eza na pasi. Nayebi te epasi oyo ngai nazomona, soki mpe bato nyonso bazomona, motu na motu na ndenge amonelaka makambo na ye. Ma en tout cas, mokili eza na pasi. Mpo na ngai, nazomona lokola bato moko toza na kati ya pongi, tolali pongi. Jour tokosutuka, jour tokolamuka, tokobanda kotuna na boni un tel, toyebi mpe te nde nazoba. Jour tokosutuka, jour tokolamuka na touta na pongi, Nzambe nde moto ayebi. Mpo ngai Elia Ninitu, je n'en sais rien, nayebi te. Naza koyebisa bino mikolo nyonso, soki naye kobeta bino masolo ke na entourage na ngai, il y a beaucoup, beaucoup de morts. Coronavirus eza réel, eza eloko ya kosakana nango te, eza jeu te, eza eloko oyo ezokipe te oza moto ya mbongo, oza mobola, eza kutu te. Mpona kosukola maboko, mpona kosala ni kodésinfecte, oui, wana tozolanda baconsigne wana mpo aider biso. Mais est ce que baprince Charles, baprince ya Monaco baza na microbe? Baza na biloko moko ezalaka bien contrôlé, donc biloko na bango basimbaka saleté te nde biso tosimbaka saleté. Osimbaki makala mpo opelisaki moto na peto, bango bazalaka bongo te. Mais liwa eyebaka moto ya mbongo te, eyebaka mokonzi te, eyebaka mobola te. Nazomona oyo ezali Nzambe na biso aa na esengo te. Tata Nzambe aza na kanda ndenge nazomona, mpo mokili oyo tozomona, mokili nde nazobaki, toza lokola toza na kati ya pongi. Mokolo tokosutuka, confinement ekosila, tokomotunana, tokozala kutu mpo otuna motu boni un tel, ozobanga na kotuna, kenda kotuna te. Bota mosu atika biso, est-ce azali, est-ce aza te? En tout cas, eza mawa. Loko dans tout ça, naye kosenga na biso nyonso te, bandeko na ngai moko, tobongola mitema na biso. Bandeko na ngai, tosokola mitema, tobongola mitema, bandeko. Ntango ezoya, ezoloba te. Baoyo batiki biso na moment oyo na coronavirus, bayebaki mpe te. Biso baoyo mopepe elekaki na nzela na biso, elekani eki etiki biso, eza grâce ya Nzambe. Bandeko, soki tomesana kosala mabe, totika, totika kosala mabe. Liwa eyaka, elakaka te, eyaka, elobaka te. Kolala kolamuka eza habitude te. Malade ezali, malade ezali, coronavirus azali, aza koboma na ndenge akosakana te. Bandeko na ngai, ngai naye kosona bino lelo sur les pardons. Apprenons à nous pardonner les uns et les autres, apprenons à nous aimer les uns et les autres. Tokoka kolingana, parce que yango nde recommandation ya Christ. Christ alobaki na biso ke aimez-vous les uns et les autres, priez les uns pour les autres. Tolingana, bandeko. Moto azangi bolingo akokota lola ata komona Nzambe te. Eloko ya liboso, avant kopardonne motu, faut olinga nanu motu wana, mpo soki olingi ye te, kokopardonne ye te, ata moto asala yo mabe ya ndenge nini. Bandeko, biso nyonso tosalanaka mabe. Ata moto asali mabe ya ndenge nini, ntango ovandi ozota otala coronavirus, limbisa ndeko na yo, benga ndeko no: "Ndeko na nga, boni, oza malamu?" Oyo eza moment ya koyeba na basanté, oyo eza moment ya kokangela na bakanda te, na kolobisa ye te, na kosala boye te. Soki ovandi otali baliwa ndenge ezokomela biso. Soki oza kaka motema makasi ya kokangisa bato binemi, yeba ke oza kobongisa lifelo na yo yo moko. Soki oza moto ya kovanda kozwaka badesizio, me nakolobisa moto oyo te, moto nakolobisa te, nakolobisa fami te, nakolobisa bandeko te, yeba ke oza kobongisa lifelo na yo. Lifelo ekipaka mwana moke te, ekipa mokolo te. Soki osali masumu, okota lifelo. Botala ke mwana na age ya 6 ans, mwana ntango aza moke aza na crèche, aza na crèche ntango akoma na 6 ans, akomi na première année primaire. Mpo na nini? Mayele na ye ezosala nini? Mayele na ye ezokola, mayele na ye ezokola, mayele ezokola. Yeba kokufa na 10 ans, okufa na 15 ans, okozala juge. Nyonso akozala te tant que ozosalaka masumu, okozala juge. Naza na mawa ya bato bazalaki ngai na motema makasi, eye nga so nakangeli moto kanda, bato ya haine. C'est Dieu qui vous parle. Nzambe alobaka à travers bato. Koloba te oyo aza lokola ndeko na ngai, aloba bonaki pe te. Soki oza ndeko na nga, oyoki makambo ngai nazoloba eke concerne yo, luka ochange. Soki oyebi kozalaka moto ya kanda makasi, senga na Nzambe. C'est le moment ya kobanda kosenga. Repentons-nous car le royaume des cieux est proche. Oyo ngai naosala eza continuité ya Jean Baptiste ntango ayaka alobaka repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Christ asa ayaki na mokili oyo, akei mpe alobi akozonga. Linga ntango Kristo akozonga, kuta motema no polele. Kristo akuta motema no eza na bolingo, akuta yo olingaka bato. Bible na biso: aimez vos ennemis, priez même pour vos ennemis. Même ennemi na yo, kosambela mpo na ye. Même ennemi na yo, sambela mpo na ye. Kolinga mpe kozala na ennemi te, mpo eza malamu te. Mwana Nzambe azalaka na babinemi te, eza bien te kozala na babinemi. Bandeko, mes frères et sœurs oyo bokotala nga, bozosenga nga makambo ya mabala, makambo ya mabala tokosolola na biso yango, mpo eza ebele. Makambo ya mabala eza vraiment ebele, mais nasengi na bino nanu toyeba nanu kolimbisana. C'est le moment toza confiné na bandako. Mwasi na mobali bosala na mabe, mobali osala mwasi na yo mabe mingi, ntango yango oyo, ntango yango ya kosenga mwasi no pardon. Vandisa mwasi na yo: mwasi na nga, limbisa ngai, nasala yo mabe mingi, nasala yo boye mingi, nasengi yo pardon. Yo mpe mwasi oyo basengi pardon, kobanda korappeler te mobali oyo oyebi te ntango osaki te. Limbisa mobali na yo. Yo mpe mwasi na kote na yo, soki ovandi otali, obi: ah, nga mpe nasala mobali na nga mabe boye, nasenga bolimbisi. Nzambe alingi bongo. Nzambe alingi tolingana, Nzambe alingi tolimbisana. Je suis venu vous parler sur l'amour du prochain et le pardon. Tolingana. Avant kolinga Nzambe ozomona te, lingana na moto oyo aza na miso na oyo ozomona, mpo aza koremplacer Nzambe. Linga ye nano, mpo Nzambe ozomona ye te. Me ntango ozomona moto ekelamu ya pembeni na yo, une personne qui respire, aza créer l'homme à notre image, c'est l'image de Dieu. Tu dois d'abord aimer la personne que toi tu vois avant d'aimer le Dieu que tu ne vois pas. Si tu n'aimes pas ton prochain, comment est-ce que tu vas aimer Dieu? C'est impossible d'aimer quelqu'un que tu ne vois pas, une personne que tu ne vois pas. Moto aza invisible, okolinga ndenge nini? Tant que olingi nanu moto oyo asali te, avant olinga, ofolinga na moto oyo asali. Yango na osanga na bandeko na nga pardon. Nga moko mama Elia Nito, esika yo ozotala ngai, esika oza koyoka voix na nga, soki nasala yo mabe, ntango mosusu nasalaka yo mabe, naza inconsciente, limbisa ngai. Nasengi bolimbisa na bato nyonso ngai nasala mabe na mokili oyo. Banda nabotama ti lelo na age na yango, ovandi mpenza, obi mwana mwasi asalanga mabe. Soki oza mama to oza papa, nasengi bolimbisi, limbisa ngai. Nga mama Elia Nitu, natiaka na nga bato na prison motema na ngai te. Moi, je connais la parole. Natiaka moto na prison motema te, mpo kolala kolamuka eza habitude te. Toyebaka te, oyelaka biso toyebaka te, kaka Nzambe nde moto ayebi. Naye kosenga na bino bandeko bolimbisi, tolimbisana. Limbisa mama na yo, limbisa papa na yo, limbisa yaya na yo, limbisa leki na yo, limbisa collègue no mosala, limbisa tata mwasi na yo, limbisa papa leki na yo, ainsi de suite. Soki olimbisi bato, nde Nzambe mpe abanda kolimbisa yo. Soki oza moto oyo olimbisaka te, Nzambe mpe moya elimbisa yo mpe eza te. Toyoka nanu mama Feza Shamamba mwa moke mpo tocontinue. Baba namunaganiwe, owe owe namunaganiwe, Baba namunaganiwe, owe owe namunaganiwe, takuimbia namunaganiwe, Baba takuimbia namunaganiwe, takuimbia namunaganiwe, Baba. Baba, takuimbia namna gani Bwana wangu Baba. Oh, baba yangu wewe, owe, namna gani baba yangu mie. Oyo eza ntango ya kokumisa Nzambe, eza ntango ya kopesa Nzambe merci. Otali ntongo etani, okumisi Nzambe, obi Nzambe na nga merci. Olobi baoyo batiki biso toleki bango na nini? Baoyo oyo ozwi molimo na bango, naleki bango na eloko te. Ntango mosusu ngai na masumu koleka bango, Nzambe osali nga grâce. Soki Nzambe azotika na bomoi, ayebi pourquoi aza kotika na bomoi. Tozala na distraction te, bandeko na nga. Oyo eza ntango ya mabe, les temps sont mauvais. Eza ntango ya malamu te, eza ntango ya mabe. Eza ntango ya distraction te, eza ntango ya bacompte à rendre te, eza plutôt ntango ya ko se repentir, ya kosenga Nzambe pardon, koyeba kosenga bolimbisi epa Nzambe, et puis kolimbisana biso na biso. Tolimbisana na mabe na biso tosalanaka a na sa moi. Tolimbisana, toyeba kosenga Nzambe pardon, toyeba kokumisa Nzambe, parce que baoyo batiki biso toleki bango na eloko moko te, eloko te, eloko te. Nzambe soko alali, alamuki, asepeli. Nzambe kutu alalaka na ye te, aveyaka na ye. Soko atali, asepeli, azwi oyo atali, asepeli. Sikoyo liwa, il faut eteya biso. Liwa, il faut eteyaka biso. Ntango moto akei, yo moko mito examen de conscience: e ye akufi, Nzambe alola, ebongo ngai? Le bolimbisa masumu, yango nde eloko faut totelemela mikolo oyo, kosenga bolimbisa masumu. Tosenga Nzambe alimbisa biso masumu na biso, biso moko mpe tolimbisana. Tolimbisana, eza important. Tolimbisana, tosenga Nzambe abolimbisa masumu, biso moko mpe tolimbisana. E Nzambe alola, nayebi te soki bozo comprendre. Nayebi te soki bozo comprendre nga, bandeko na ngai. Mokili eza na clique, tozoyeba te. Toza na kati ya pongi. Mokolo tokolamuka mpe toyebi te. Mokolo tokolamuka, tobandi kotelema, tobandi kokende libanda, tokobanda kotuna wapi un tel. Solo na motema na nga, nalingi kozala peto mpo na yo, Yesu. Kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo. Bomoi na nga nasalela yo. Nzambe alimbisaka. Il suffit oreconnaître kaka mabe oyo. Banzambe elimbisa, Nzambe alimbisaka. Nzambe aza lokola biso te. Nous sommes des insensés. Biso bato tolinga kolimbisana te. Biso nde toka motaya mabe, tolimbisa te. Mais Dieu, il pardonne. Il suffit de reconnaître. Na motema na ngai, nalingi kozala peto mpo na yo, Yesu. Kamba bomoi na ngai solo na nzela na yo. Bomoi na nga nasalela yo, Yesu. Yesu, osukola, osukola motema na ngai mpo nabika. Yesu, Yesu, osukola, osukola motema na ngai mpo nabika. Yesu, Yesu, osukola, osukola motema na ngai mpo nabika. Nzambe asukola biso mitema. Bato ya motema makasi, naza kobondela bino, on ne sait jamais. Kolakola mokaya habitude te. Soki oyebi motema makasi, Satan vandela na kati ya motema na fin fois motema na baka kanga bato na kati ya prison. Motema kolimbisa te, kolinga bato te. Telemela Satan, aloba: "Au nom de Jésus, bima na nzoto na nga, libere nzoto na ngai ya temple ya Saint Esprit, ya temple ya Satan te. Bima, kende, au nom de Jésus." Ntango iso atambwisa bomoi na ngai solo, ntango iso ngai namona loboko na yo na bomoi na ngai. na yo Nkolo azala na ngai angengisa nzela na nga ntango iso solo atambwisa bomoi na ngai solo ntango iso ngai namona loboko na yo na bomoi na ngai yesu yesu osukola osukola motema na ngai mpo nabika yesu yesu osukola osukola motema na ngai mpo nabika yesu yesu osukola osukola motema na ngai mpo nabika na maboko na yo libota na ngai olongolaka masumu kati na bango yokangola bandeko na ngai solo na misala mabe osalelaka biso ngolu na yo soko oza moto ya misala mabe natelemeli misala mabe na kombo na yesu masiya so oza moto ya libota na ngai ekoya moto ya misala mabe natambo na yo libota na ngai yolongolaka masumu kati na bango okangola bandeko na ngai solo na misala mabe osalelaka biso ngolu na yo nzambe mawa asalela biso ngolu na yo tobotamaka toyebaka te moto na moto na motema ne nzambe natiki libota ngai na maboko no nzambe oyo oh, nyonso aza na bizaleli mabe misala mabe natelemeli yango kende bisika bikauka na komona yesu masiya nzambe na bomoi nzoto na biso bato eza temple ya saint esprit eza temple mpo na moto ya kolona misisa bondoki te nzambe totiki libota na ngai na maboko na nkombo na yesu masiya okangola libota na ngai mpo babika yesu yesu okangola okangola libota na ngai mpo babika Hey. ndeko tika libota no na maboko ya nzambe on ne sait jamais okobota mpe mwana nzoka obota mwana ndoki okozala mpo obala mobali nzoka mobali ndoki okozala mpo obala mwasi nzoka ndoki ntango oyo eza ntango mabe ntango ya kotelema kopapa milimo ya mabe nyonso na nkombo na yesu ntango akopapa milimo mabe na nkombo na yesu ntango yango ekoki etelemi to se réveiller réveillez-vous réveillez-vous prenez conscience réveillez-vous réveillons-nous tolamuka na se ya pongi esika toza tolamuka na pongi esika tolali oyo ezali ntango nzambe aza kobenga tozonga na se na makolo na ye tozonga na se ya makolo bomona wapi maladi mobimba cancer kutu moto akobela cancer asali mwa mikolo ezobenda mwa kisi ezobenda ye ezobenda mais oyo maladi eyepesa 14 jours maladi 14 jours soki ekoki obiki te soki okokufa oyo maladi ya ndenge nini maladi moko démoniaque totelema na losambo bandeko totelema yango nazoloba le pardon tosenga na nzambe bolimbisi nzambe alimbisa biso mokili ekomi na suka mokili eza ya kobeba basi na basi bakoma kobalana mibali na mibali bakoma kobalana mbwa akomi kobala mutu mbwa akomi kobima na mutu mutu aza kobima na mbwa mibali na mibali baza kopesa na bizu bazolia na monoko baza kobima mwasi na mobali basi basi baza kolingana nzambe akosilika te ndenge nini bandeko. Masumu eleki mingi, masumu eleki. Tolongwa na se ya pongi, tolamuka. Tolongwa na se ya pongi, tolamuka bandeko. Mpo na lelo tosuki wana, nakoya lisusu ngai ya bino mama Elia Nitu. Libala mpo ezala malamu, spiritualité nanu fo ezala nanu bien, mpo libala ezala bien. Mateya libala bosi bozo ya modèle na modèle, bokokontinue kozwa me na ntango oyo totelemela na masumu, tobima na kati ya masumu mpo na mabala na biso mpe ezala bien. Spiritualité na biso efo ezala malamu. Nzambe akubenesha. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe anubenesha nenu bana betu bonso. Bye bye.